Voilà, mbote bande konyoso bolandaka émission na bino changement de mentalité oui kama na 3 fois www.telemaidombe.com mbote ba maman oya bino mbote ba papa oyo nyonso bozali ba fidèle na kati na émission oyo kambamaka na mama Sonia Mbeli Mukongwa Nzoko ndimno moko bosepela ko benga nga diama ya talo bomesana ko benga ngai katakata na ba kombo nyonso ndenge muto asepelaka ko bengela nga na ndimaka ba kombo. Merci mingi pour le soutien na bino tout autour ya mosala o tozo sala na bino elongo mosala oyo to ponanzela oyo ezali juste pour nous servir nation na biso et puis pour nous servir mboka na biso. Alors sur ça bandeko lelo na ye to solo la lisusu moke ça fait un peu beaucoup de temps to monani na ba YouTube te to koma trop na live mais bandeko ebele oyo balandaka biso na site ya Telemaidombe et puis na YouTube na biso ya Telemaidombe nazo kosenga na bino bozonga lisusu na système ya Telemaidombe bo s'abonner plus que to continuer ko sala mosala lelo bandeko na yeto solola ngande ko na bino ya mwasi na loba mingi sur réalité ya apariko sur combat nango mais lelo je pense que to komi na point o sengi to koma mais nga na senga ki ba congolais ba senga nga pardon ti to na senga ki ba congolais ba reconnaître ngate o c'est pas ko reconnaître na mosala o nga na sali na ba œuvre nga na sali e kozala malamu na loba yango toujours que mosala nga na sala kana senga rapona za la récompenser te mais to sala ka yango pona bolamu ya mboka lelo eloko ni na ye koloba lelo na ye koloba na eko senga na ba papa na biso ba ancien papa cadre ya UDPS précisément papa na biso na pesimbote na koleka docteur Mpila a senga pardon na famille Tshisekedi et puis papa Etienne na koti na mabelete il est encore temps oya kuti kozonga ake senga pardon pourquoi na eko senga papa Mpila docteur Mpila a senga pardon na papa Etienne nalingi tolanda na bino élément oyo parce que tanga na lobaki bomona kinga ebele ba considérer nga tant que une femme terrateur tant que maman moko boye azali ko se comporter na dignité ya kozala mwasi te nazwa benjour ya ndenge na ndenge mais lelo toye komona ke média ya munene mokili pe elobeli yango mais ali ngai te na collaboraki na média wana mais preuve yango tolandanga na bino elongo merci tozala non à l'écoute ya élément oyo bon toyeba nini ona ye koyebisa bino pona mokolo ya lelo merci. Belzéria, c'est ralliement que l'on connaît d'élus nationaux et locaux du Nord et du Sud Kivu. Et puis il y a des boboutistes aussi, des boboutistes historiques comme Honoré Mbanda, qui est aujourd'hui d'ailleurs le chef d'une église, mais enfin qui s'est rallié à Laurent Kunda. Est-ce que c'est le signe justement d'un Kunda qui a un avenir prometteur, qui passerait du chef de guerre au patron quasiment de la RDC? Je pense que... Voilà. Naebi, voilà, ici. Naebi ke biso nyonso tolandi élément oyo yako ezali RFI muto abimisaki élément oyo pona ko yeba boli msama mke mfanyina cha pareil na charge pona ko yeba ko yebisa ba vérité TV ya munene chaîne ya munene lokola RFI na yebite bakoti ko bimisa nouvelle oyo ezali ya lokuta pona nini pena pour quel intérêt tout d'abord tokwe inano na bandeko basali RFI ezali chaîne ya mindele soit ezali ya ba noir oyo bakoli mais nayebi keza ya mindele alors ba noir ba mindele wana ba mundela azaka mutu crédibilité parce que banda nouvelle oyo ebimi na fandi nazali conserver réaction ya papa Honoré Ngwanda abima à répondre RFI abimi te à répondre na monité que réaction na ezali quelque part mon côté à répondre RFI na monité parce que ezali chaîne ou ezali capter mokili mobimba est-ce que monsieur Honoré Ngwanda ko porter chaîne oyo plainte te parce que ezali nga maman Sonia Mbeli biso ba congolais tondima na kate tango ngande kona bino ya mwasi na lobaka Honoré Ngwanda azali collaborateur ya ba yini ya Congo bondima kanga iti mais yango nazongi lelo na ekosenga na mise docteur Mpila parce que je vais parler ce que moi j'ai vécu na koloba eloko nga na mona papa docteur Mpila bozali ba papa oyo bosali déshonneur devant peuple congolais bosali bosoto bosali bosoni
papa na kosenga na on émission changement de mentalité nayebi kolanda kanga nayebi kozora pe moi temps ya kolanda ngai tant na lobaka nayebi kolanda pe témoignage nanga on a témoignage sur Honoré Ngwanda na mensonge a memela peuple congolais na division a mema mingi na kati na biso bandeko tango makambo ya M23 ezo pela moto na kati ya kati ya mboka papa Honoré Ngwanda sakana kana papa docteur Mpwila a utilisé Mpwila akoma ba lettre bazo ko copier même signature ya papa Etienne pour na kobimisa ke Etienne Tshisekedi wa Mulumba azo travailler na M23 Ngwanda lobela yango mingi apesa yango même ba preuve ya ba lettre ba tiango même na haine du patriote pour na connaître que Tshisekedi wa Mulumba azali collaborateur ya M23 azali ko travailler na bango pour renverser pouvoir en place mais nzambe oya yokaka nzambe atambolaki na nga nzambe na nga nzambe atambolaki na biso nzambe amimonisaki na kati na nga innocente femme onga na mona bosolo na mona bosoto epai wapi ezali koleka nzambe lelo amonani nzambe lelo amibimisi nzambe abimisi oyo nyonso ebatami RFI lelo alobi mais siko ngai Joli Kalanga Sonyambeli na kosenga siko na collaborer siko na RFI parce que nayebi ke na kibomoto na ngai na sila kibomoto na ngai na sila personnalité na nga ba toucha même mobali na ngai mais lelo yo bango babimi lisupolelo bozo yo kalelo boyebi o lisupolelo finganga te lisupolelo finganga na balangi nyoso afinganga na Swahili afinganga na Kitetela mais lelo lisupolelo komo bima zéro nini o lisupolelo akoloba ya sika o Sonyambeli Mukongo nzoko alobate zéro ndala wandala soi-disant congolais parmi ba vrai congolais o nini o ya koloba congolais ko sutukela isusu na réseaux sociaux zéro moi no yo atandanga Joli Kalanga atanda pasi danga na mokili badeko la ngai gai na lela pasi danga ya mokili pasi ya nzoto nanga ezali volonté nanga te pasi danga ya nzoto ezali mokano ya nzambe ezali ki pote ke mama nanga salaka mabe ezali te ke po mama nanga tambolaka ekobo to aliaka eloko epai ya bato na méritaki même kofingama na pasi wana te mais mwano Ernest lelo atelemi alobi nini akoloba congolais asutuka nango zéro bandeko nazongi sikoyo na bacadre ya UDPS papa Mpwila na bandi olandaki RFI malamu tosolo la siko tanke bato parce que mwana muki abetaka pe mbunda mokolo abinaka olandi RFI malamu RFI apesi nouvelle ancien moboutiste conseiller ya monsieur oya papa Mobutu azali collaborateur ya Honoré Ngwanda boboma mkulutu na bino Tshisekedi pona motema mabe boboma Tshisekedi bo etufa peuple congolais pona koyeba vérité te lelo tozali wat papa docteur Mpwila est-ce que maman izali te papa okuti kozonga na famille kuna maman Marthe azali wana osenge pardon parce que vous allez mboka moko est-ce que ezali impossible papa pour que ndoko lelo kosenga pardon et pas moi c'est grand frère na yo bomoni mabe o bosali ba congolais lelo bomoni ba mabe o bosali bozo ko continuer toujours na kati ya mabe bo étouffer lisusu mwana ya grand frère na bino ba collaborateur ya M23 bango ba monani Ngwanda zali kolela na ba congolais awa elongo na kati ya diaspora. Et le Congo est occupé, le Congo est envoyé. Makila ya bana congolais zo tanganase, makila ya bana congolais zo salaboye. Papa Ngonda tozali wapi lelo. Bima au répondre, porter RFI siko plainte. Nga zo benga RFI. Je suis la première dame ngana telemi na lobi non à monsieur Honoré Ngwanda. Quand je parlais l'histoire de la 5e colonne, il y a Honoré Ngwanda et belle bazwa vidéo wana, mais malheureusement to malheur à nous ba congolais to zarande na motema mingi ya malamu te vidéo wana balongola ngona YouTube ezali vidéo ya sika na yebaka raison une vidéo ane longwa na YouTube te yango moninga ndeko na bino na komo préféré mingi na travailler mingi ba archive na ngetikala etikala ka parce que un jour peuple congolais ba ko reconnaître en nous. Mais tant que bakati nga mutute, tant que nga mande ko na bino na kwei na mabelete, j'irai jusqu'au bout avec cette lutte.
j'irai jusqu'au bout na etumba oh na kolembaka te etumba finga nanga famille nanga mobimba bo finga mobali nanga boyebite bo finga mama nanga boyebite na bano yanga baza bijou et pas mama la bango bijou bano yanga so bo mwani bango bondimi ke moi so abota OK RFI les lois lobby likamba 5e colonne wana nazoloba lelo yo ngwanda teka bana ya batu. C'était les jeunes étudiants oh balanda vidéo wana so bozo landelo konga na koloba lelo c'était les jeunes étudiants à l'université. Moi j'ai réussi à mobiliser les Congolais, à sensibiliser les Congolais. Nazwa livre ngwanda koma ya stratégie du chaos nga nazwa livre wana na kota wana ba université nyonso na Congo pona ko lamsa soulèvement populaire nazwi adresse ya bana na pesi ba malere ya bana ya batu même ba cyber ba business na bangwa Mikel Sala Kabila boma betidia na niveau ya kosakana te Kabila boma betidia ya kosakana te et puis pillage wana banda ki juste na place oyo bana wana babando sale la misala na bango boy limisa soki na benga bango bana mais ce sont nos frères bakoza la baleki bakoza la pe bayaya pe bazaki wana ba décoper bazali wana Ngwanda un traître infiltré dans Katia Kumba. Comment vous pouvez accepter quelqu'un que vous ne connaissez pas même son domicile fixe? Mouton boyebi domicile fixité, mouton boyebi adresse nette. Ba Congolais to panzani to komi le roi la banyama. Tala ba papa la biso cadre à UDPS, mais c'est le roi la docteur puis la intellectuel le roi la papa oyo. Puis la fandi na Congo, ayebi histoire bien ya Congo, ba yebi histoire bien ya UDPS. Bana Congo boni o bangwanda babomi. Bana Congo boni o bangwanda ba étouffé pour l'état des droits et kota na kati ya mboka. Puis la loi qui s'adhérait na Ngwanda a saboté Etienne Tshisekedi wa Mulumba. Quelle médiocrité papa nanga. Quel motema babé, quel bombindo, quel kindoki. Tango bino bozo sala série ya union sacrée bozo sala opposition. Ngwanda zalaka wapi? Ngwanda zaiki wapi na peuple congolais? Ngwanda mimoni saka bolingo nini na kati ya bayimboka? Ngwanda tiko zala ami ya peuple congolais tout. Mais nazo ko senga na honorer Ngwanda, tu vas te mettre debout. Soki oyo RFI à lobby et qu'ils allaient mensonge. Papa porter bango plainte. Engagé avocat na yo, apporter bango plainte. Ensemble ezali chaîne ya munene. Ezali TV ya munene, TV Monde. Et puis bakoki ko dédommager personnalité na yo. Mais nazo ko kamwa banda na zui vidéo oyo nazo ko mona Ngwanda silence, nazo ko mona Ngwanda zali koloba te. Ba cadre IDPS bo mone pa wapi ke. Bo piège ka Tshisekedi wa Mulumba na kati ya M23 lelo yo po bas bo salir ki bo moto na ye. Po bo salir personnalité na ye. Bo étouffer papa oyo juste pour l'état des droits et kota na mboka. Po na bolamu ya yon pila na bolamu yanga. Maman est pas épimoté ma bé meni bino. Botala makambo chibala ko sala kuna lelo. Chibala ko sala bosoto. Mais bino sko ba ancien cadre ya UDPS. Tango biso baleki bana na bino, tamsu ba koko na bino tobimi to lobi. Ngana telema na lobi no honorer Ngwanda. Na ebisi ba mama ngabi maman papa azokosi. Bana na ba koma par-ci par-là. Ba msu ba si ba coach pe na États-Unis ba kima. Ngwanda étouffa, Ngwanda tentait à tuer même mon grand frère propre. Ya kolande la grand frère nanga. Mais zoba que je suis bande ko boli misa zoba na zwa a combo du reta ya nanga na pesa Ngwanda qui a travaillé na ba soda ya 5e colonne ya Ngwanda. Ngwanda landeli combo wana tilelo place ya nanga fandaka. Bato na ka combo wana na kaya ba soda. OK? Mais ce que combo ya nanga zaka nango na dossier mosusu. Koza la confiance na moto. Le diaspora est kabwana. Le diaspora est commis divisé. Le Congolais zoko yeba na teke nanya za Congolais. Ngwanda collaborateur ya kunda batuare. Ngwanda ko yebisa bino ke sika Kabila lala ka monaka. Esika Kabila mela ka monaka. Kabila esika basala ka ba réunion ba monaka. Mais ko bato zo maloba wana ndenge nini? Papa Mpwila. Est-ce que vous allez le comme ça ko yebisa biso? Ngwanda soko manipuler. Yo lokola mwana mke. Ngwanda zeli ko sakana na bilo ba cadre UDPS. Ngwanda mikoti c'est pas Albert Moleka. Ngwanda mikoti c'est pas Bruno Mavunga. Ba tout bazala contre Etienne Tshisekedi wa Mulumba ba collaborateur ya Ngwanda. Ngwanda
lelo ozo travailler na M23. M23 massacré bandeko la biso. M23 massacré les femmes congolaises. M23 saboté peuple congolais na niveau muto senya asepelate. Lelo nga na bimi. Mukongo nzoko. Nga na komi collaboratrice sikoyo ya M23. Ba papa na biso mutuntu. Bino nyonso bokendo pesa pouvoir na Ngwanda. Bokendo ko légitimité Ngwanda pona koboya. Lelo za na ba cadre IDPS de loti lelo ba komi ba résistant. Bazali ko finga Tshisekedi wa Mulumba. Même akamwa RFI a lobby ngai sina loba ya ngou. Ndeko na bino ya mwasi. Mais tozela naso pesa bino balance mosusu pona kotala ke Ngwanda zali les anti-valeurs. Parce que mabe bandai ko leka na kati ya Congo, Ngwanda bandai ko lobela yango te. Ba Congolais ba kufi lelo te. Mais nous avons un élément mosusu na ngina tchela bino pour qu'on a que peuple congolais akufa. Mais pourquoi eloko eboma peuple congolais des années Ngwanda dénonça yangote. Pourquoi Ngwanda yebaki mabe azali libérateur ya peuple congolais a télémater yebisa peuple congolais bosolo. Tout l'élément oyo elongo ngana bino mais nazo zonga toujours l'analyse na yebisa bino pourquoi Ngwanda boyaka combat ya état de droit. Merci Toyo Kananano, merci. Et là, c'est très important, Tolandanabino, à l'époque, il y a Zahir, en 1980, Mende, Azalaki déjà terroriste pour la salle de la campagne. Mais je me rappelle, à Joana, peut-être que vous avez un nom de Bambou, la Moko Yassé, vous avez un nom de Banamike, vous avez un nom de mais, en 1980, on est dit na papa Moko na Katia Moka. Abandaki kole la Mboka Mibeko Ekota. Menda boma déjà ba congolais azo zo ba congolais azo ko terroriser ba congolais ok na bango na ba Libye. OK, mais lelo yo Tshisekedi wa mulu ba mandolo ba mboke kota mibeko. Regardez Mende là où se trouve mes amis. Mende a la liberté totale et puis azo ko continuer comme massacrer peuple congolais. Wapi mabe ya etumba ya Tshisekedi wa mulumba. Wapi babe ya combat ya état de droit le lomboke kota mibeko. Vous savez que dans un pays où mibeko ezali menda koki kozala mutu azali banda. Menda azali mutu oyo koki ko se retrouver li banda na baba mabe oyo asali. Mais à l'époque où le Rwanda. Parce que en 1980 Mobutu Rwandais na lo kota ki na kati ya mboka te. Mobutu azalaki na le chef de l'état na kati ya mboka. Rwandais na lo kota ki na kati ya mboka te. Mais comment les autres même na ke pays eza occupé? Nani a s'occupé na RDC Congo, nani a bomi Congo. Nani a komisi Congo na état boy. Ezali Kabila to ezali ba Congolais bango moko. Pourquoi biso ba Congolais toujours c'est compliqué biso moko? Pourquoi Congolais ont comprendre combat oyo Ngwanda côté la pendant na se ya mai. Alors bisina katinyo kamutu. Ngwanda mi kotisa tina ba docteur ya papa Etienne. Ngwanda ke collaborer na docteur Loseke, docteur Ilunga mi kotisa tina dossier médical ya papa Etienne. C'est ya mai Ngwanda kota ki yangoyo. Ngwanda la kaki biso na bino. Si Tshisekedi est mort aujourd'hui, demain ça sera la libération de RDC Congo. Tshisekedi est mort, ça fait combien? On s'avance vers 1 an. Etienne Tshisekedi wa Mulumba dans 3 mois ah papa Etienne azoko kisa 1 an na se na kutu bakundi ete. Est-ce que moi d'azali wa pas sa solution ya Congo? Et puis tozo continuer toujours ko s'embrayer. Bozo komona ke makambo ngana no bakeza makambo ya lokuta. Mpouila tango menda zo terroriser peuple congolais. Otika Tshisekedi wa Mulumba ki aleki l'OTAN. O salir famille à papa Etienne Tshisekedi. OK ko exposer même moi c'est grand frère na yo maman Marthe. Okomo panza mama ya batu sango. Okomi ko finga mama ya batu na ba réseaux sociaux. Mais mende mabe oya salu. Oyo kangwanda à l'époque a télémi na la voix d'Isaïe la beleni ke menda za na mabe asali na kati ya Congo.
c'est aujourd'hui Kabila pesi émission na Museveni na Paul Kagame na Kundabatware menda yeko bimela ngwanda yeko bimela peuple congolais na kati ya réseaux sociaux soi-disant libérateur sans domicile bande kwa pare ko ezali mozinto ezala makambo ya mabe papa ngwanda zali très dangereux peuple congolais bola mukanga mama na bino na pesa bino conseil bato bazana sentir ya ngwanda mingi bazali bato bazali bassassin bazali bato bazali vraiment na bolingo penza ya mboka te. Ils sont là au service ya pouvoir en place na kolobela bino nini na kolobela bino nini ngwanda bimisa ba soda ba congolais babunda wana na lisola 5e colonne la 5e colonne pardon 5e colonne. Est-ce que vous voulez qu'on m'amène à la CPI? Mais moi on a demandé Tshisekedi wa Mulumba ya ko pesa mot d'ordre na peuple congolais babi malibanda alinga kinde Tshisekedi ya kende na CPI bande kotozo continuer na papa ngwanda engana kotika te ngana zali moso bachaka mukongo na mabele te na kotika te ba cadre IDPS nyoso bolia Tshisekedi wa Mulumba na CC boke s'adhérer na combat ya ngwanda. RFI à répondre bido. Quand moi j'ai parlé, beaucoup de gens m'ont traité tant qu'une femme terre à terre. Bobenganga moi si moko tina te. Mais RFI merci beaucoup. Ngai na koleka na site RFI et je vais témoigner. S'il y a les gens au boetufanga, boloba vérité onga na koloba ezali bosolote. Cette fois-ci beaucoup tani na moi soazali elombe, moi soazonga kasimate, moi ça mpiko ezanga. Et vérité koyebana. OK? Comment est la histoire mbindo? Bato bazo sala mabende ba bazo présenter biso malam. Bato o bazali ko traiter peuple congolais mabende ba bazo présenter biso malam. Où est le mal? Bon l'élément mosusu ya papa Honoré Ngwanda. Oh ya boya état de droit. Est-ce que vous pensez que menda kontu kozala mutu oyo azali ne sengolelo état de droit eken? Et à l'époque papa Ngwanda zo ko travailler là ba Bruno Chibala. À l'époque papa Ngwanda azali ko travailler là ba Albert Moleka. Ngwanda ye Tshisekedi wa Mulumba c'est Ngwanda de cette exception que botika makambo ya vérité désirne. Il n'a rien là. Botika ko sala ba marche. Mais boni boni Ngwanda comme senga peuple congolais le bazonga la ba marche. To landelema o lisusu. Merci à l'écoute, il y a une émission na biso. Merci. Il s'est enfui, il est allé en Europe, il a répondu devant la presse que celui-ci a posé la bombe. Mais les archives existent, mais qui ne peut le congolais? Voilà. Donc c'est-à-dire, tous un groupe moko ya bateau. Mende a posé même babombe na kati à la voie d'Isaïr. OK? A posé même babombe, mais même de l'éloge ont circulé librement na kati à RDC Congo. Ce qu'on a tout senga ba papa ya boanya, ba mama ya boanya, ba leki ya boanya, bana ya boanya, bandeko ya boanya dans l'ensemble. Bon parce que combat ya état de droit au IDPS à Bundaka, véritablement IDPS à Bundaka. Tina nango et faute na mabe nango ezali wapi. OK? Combat ya état et droit et tien Tshisekedi wa Mulumba lobi mboka mibeko ekota. Tokoki ko vivre boyete lokola banyaba. Batu bazana bakila ya peuple congolais bazali ebele na ndenge ya usakanate. Ngwanda nous a mené plus loin pour nous dire même que ce sont les tribus baluba, c'est Ngwanda qui a commencé. Et Ngwanda ekotala ki amoni peuple congolais bazali na bomoko. La carte diaspora, tout ça la marche, il y a sous les vérités des urnes. Et ça là qui force beaucoup ya makas. Ceux qui te continuent qui na démarche wana, belelo Tshisekedi doit moule manette au pouvoir. Ceux qui te continuent qui na lire wana papier tient en ngaka au pouvoir. Ngwanda tali, Kabila tali, Museveni, Paul Kagame tali, balobi non. Nous pouvons pas laisser tomber ça. Tocha mutu moko wana pays les a occupés. Mais les Congolais posez-vous des questions. Ndeni Congo et vous allez occuper. À l'époque, il y a la voix d'Isaïr. Moutoua Tchaki Bombeza Lambert Mende. Maintenant, qu'est-ce que nous pouvons nous dire que les pays sont occupés? Les Congolais sont occupés. Les Congolais sont occupés. Les Congolais sont occupés. Congolais sont sabotés. Les Congolais sont occupés. Botana papa Oyo. Azoko sopana. Bruno Chibala.
botala coup d'état oya sali ngana posa ka ngwanda question comment batu nyonso bazali contre botala mona mobali on ndeko na biso Médard Impata tango Médard Impata bando sala émission na ye malamu zalanga nango kitoko mais lelo yo Chibala Médard Impata tango a changé face à mon beng la bango Chilombo apparaît ko ba récupérer ba tuer Mopanzi et ce message est simple, c'était juste pour détruire et étouffer les démarches à Papa Etienne. Batombole le Papa Etienne certain Ngwanda bimi a beti bravo. Papa Ngwanda dialogue esalamaki na cité ya na cité oya je pense oui, cité ya na Kanchach. Olobela ki ngoni. Mulopwe, Papa Mulopwe. Asa membre apparité. Biso na grand frère moko na lobali kamo na vidéo mosusu ngana frère moko boye to sala jeune na Facebook to lobi dialogue ezo bandana le 15 novembre 2015 bola nanga bien na kati ya lisolo oyo mulopo abimi ekoti na Congo Rizon mulopo lobi dialogue wana ezo banda biso to okende ko encercler ba soda to kotina ba soda ba encercler Congo mobimba poto empêcher dialogue voilà c'était dialogue ya Papa Etienne dialogue est bon, si Papa Etienne Tshisekedi doit mourir. C'était ce dialogue-là. Mais dialogue est salami à Rwandais, na ba collabo congolais. Papa Mulopwe. Hein? Papa Mulopwe. Pour na nimité Mulopwe kenda qui empêcher dialogue wana. Ba dekoranga au botika linda mon appareil. Coup de chapeau quand même pour la baro babini. Topé sibino merci. Mais bobimi bomon ke boza pena succès parce que nyonso bozolo ba mukongo nzo kasi aloba yango ngai esina mona ki papa za dans le vrai dialogue ezali ko salema oyo papa ngwanda bakotisa mbongo $300,000 américains muto aya na mbongo wana kazadi nyembwe mbongo wana côté la partie ya Suisse mbongo ekoti lelo lobi na tongo bakomi Chilombo allié $2 millions américains. Bate ko makamonga na oloba na yaka koloba pona ventoire ti to na yaka po boye bangate po bo ndimanga te bo lingate ngana aposa kutata bo ndimanga te bo landaka ezali message na kopesa bibi so quand même boko boya kondimonga na oloba RFI alobi na soko senga na pariko apporter sikoyo ngwanda plainte ngwanda samba sikoyo na ba journaliste investigation oyo ya RFI o babimisi info ngwanda collaborateur ya kundabatoire. Voilà, na chité na komi na suka vidéo nanga. Nazali kosenga na ba congolais nyonso. Oh bozali po na bolingo ya mboka. To se ressaisir na dekonanga toujours na vrai combat. Le vrai combat c'est l'état de droit. Le vrai combat ezali lito Etienne Tshisekedi wa Mulumba akufi atikeli biso to continuer na ngo. To s'adorer biso nyonso to za na sima ya ndiko na biso Félix parce que le vrai combat ya wana. Au moins, il y a saboter le peuple congolais. Or, il y a M23, il y a Albert Moleka, Bruno Mavungu, Ngwanda, Dr Mpouila, Dr Losege, Nyorsoana, il y a incliné na Katia, il y a M23. Bazoko Bomabino, mais ah, Bazoko Pesabino Manubayama. Congolais, Lamuka. Webi témoignage oyo ngai na sale pa ya Ngwanda. Soki na zaki ni Europe Ngwanda ngaka bomanga. Parce que yebi ke na exposer malheur ya Ngwanda ebandele pa na mama Solembe. Et puis na zaki sel moisi o Ngwanda bandoko banga na ba mama nyoso bando sala kata ya radio Bende. Lelo grâce ya Kalanga mama Kalanga biba Kalanga finga nga makamwa ko kiko finga ngate. Mais à ma grande surprise, moi si wana mama wana soi-disant mosali na Nzambe. Azolo ba makambo nyonso bolobe za lokuta. O makambo nyonso Ngwanda lobe za lokuta. Kalanga grâce, mama Kalanga. Alors bi nyonso Ngwanda loba keza ngo lokuta Félix aza très traité, Katumbi aza ne pe mabete. Mais mama Kalanga lobi ngai na bando benga eti. Kwa kuti sanga na Ngwanda. Ngai na benga grâce ya Kalanga. Mais si quoi linginga na panzaye na bimse ndenge nini nga na solola na e alinginga skonga mwana na e na exposé na yokise soni na longole na bonzambe wana na tiango na se azali mama na respecter nga Kalanga na solola na ete
soki kalanga contactaka ngai Johnny Kalanga c'était pour apesa nga mission na déstabiliser mosali moko na nzambe en les réseaux sociaux s'il est conscient ya makambo ya loba mais Kalanga lelo abima na public ya kofinga ngai ke ngai ya kota même ngai nazali mwana ya ye makilo ya ye mais Kalanga koma na niveau même ya koloba ngai nde muto na futela mobile na nga billet na koma na poto o maki terre pas ememi biso mama mosali na nzambe okotambola na lokuta lelo tokomi at mama Kalanga est-ce ko bima suso finga nga mwana noti okoko bima suso sabola nga ngo saboli nga te okezwa journaliste ofandi po salir nga mwana na ye mais nzambe wana betio mupiti nzambe de mona kate mama nzambe faki atele maloba mais nga na benga José Ilunga bandekolaga José Ilunga atele maloba nga Kalanga la figa baba bandekolaga passe la gala bokili bo exposer yango la vérité na bébé na ki na ba congolais pour comprendre émotion nanga ngwanda na kotiketi j'irai jusqu'au bout avec papa Honoré Ngwanda na kotika bagoti na ko accepter que nga nazali mwasi elombe nazali mwasi ba tchaka mkongo nanga na babelete bolingo mboka papa Ngwanda na lokolo moko nga na tambola nango nga Kalanga na zwa mbongo na nga pona libérer vie ya bandeko na nga Ngwanda komona kaka passe pas yozali porter RFI plainte et puis nga na koleka na chaîne wana pona ko confirmer c'est moi j'étais la première dame ya ko exposer bino nyonso bo bandeko lo ba makambo Ngwanda ezala kaka o ya lobi boye bo démentir ngo mais c'est moi qui ai amené la vérité vous devez connaître ça ce qui même ataba vidéo on ga na sala na ba site on ga na le kabo étouffa yango mais vous n'allez pas m'étouffer personne ne peut pas fermer ma bouche buta ko kanga ka munoko na ga zate papa docteur Mpwila je te demande avec tout le respect que je te dois papa na sengi yo papa na nga telema senga pardon na famille Etienne si c'est que doit moun batikala ko coopérer na kunda batoire te kunda batoire azali ko baba congolais kunda batoire azoko tout abala na biso na baboka kunda batoire azozo mabende ya moto ba ko sa femme congolaise na kati ya nzoto na ya bo mama ba komela makila ya ba congolais na Ngwanda Ngwanda bibel peuple congolais le libérateur na kati ya RDC Congo Ngwanda bimi lelo yo un sauveur nani ya baki Ngwanda à l'époque d'Isaïe na sala vidéo mo na tchebana ya Mobutu Kongolo Mobutu azoko tambola moni mone epe maté moni mone telenga ne pa yakenda nzamba libisaka peza Kongolo Mobutu ba congolais bazo biba to bunda pona mboka pona ba valeur ya mboka Kongolo Mobutu azo bima na ba gaz lacrymogène Kongolo Mobutu azali ko bima na ba essence banidi ba camion ma ya moto bazo tumba peuple congolais mais lelo Kongolo Mobutu akufi na liwani mabeo eza watu Etienne Tshisekedi wa mulumba bunda pona mboka na sengi na ba congolais nyonso bokolanda vidéo oyo na yebike boyoka kanga na yebike bolingaka ngai na yebike bonzima ngai ndeko na bino ya mwasi to sangisa papoko to bunda pona mboka bas distraire biso lisusu te bato bazo ko travailler na Kabila basi ba monani Félix Tshisekedi aza très traité Félix Tshisekedi azali moko ya bandeko ya papa o atikeli biso po abunda po la ba valeur ya mboka plutôt Ngwanda mema sous peuple congolais na distraction te et puis nazo senga ba cadre ya IDPS lelo bokomi ba papa moko perdant carrière politique même esili bino mo yelo ko tibala o sala carrière politique esili tibala za lelo ko kutu koloba susté la peuple congolais mais to komi siko na moment oyo soki même bosala ki papa mabe mais bo fongola motema na mwana parce que bokonjo boboya ki na papa ezongeli mwana bofongola motema bokende pa ya mwana na ye bosto sangana na mwana na ye kita bokonje fanda lokala mutu moko nandimite que Félix de l'autre a vu pouvoir bino ba papa bokotelenga na bongo likolo koboya moluba sala papa Viki Mwaki likolo koboya moluba sala lelo bangwandi ba congolais MPR ba papa ba tseda pouvoir na ba rwandais lelo ba diriger biso Ngwanda lelo bima sauveur ya peuple congolais l'homme sans domicile un phaser José Ilunga soki yo kolobaka vérité 5e colonne nga mama Sonia Mbeli na pesa bino batutu soki yo José Ilunga okotele makatolo babo solo ya makambo nga noto sala pona ko sauver nation congolaise José Ilunga ko sala ka carrière politique noti wana eza promesse omoni makambo nga na olobeza archive na ko kufa lelo mais dogi petikala malheur kaka pona oyo ebimaki na ba site to kanisa keza ba site na biso
mais problème exact ngai monde nazali na mo monter sur ba vidéo lisusu na YouTube parce que YouTube a effacé ranete na ba vidéo mosusu ya YouTube ba 2013 2014 2012 même ezali ti lelo soki na beti yango ebima mais eza kokamwa mingi ba vidéo nyonso nasala témoignage ya Papa Etienne vidéo nasala 5e colonne vidéo na lobela makambo ya bambongo. Thank you nous les combattants.com site ya makasi au besoin qui vidéo on a pu télécharger en bomba yango moko nous les combattants Anderson même petit de la nango. Alors sur ça la chité kaka la série na ba congolais nyonso bozala vraiment na motema malamu to s'adhérer na pele ya Etienne Tshisekedi le fils oyo nga na obenga likolo Chilombo parce que bato bele kombo ya Tshisekedi zo kanga bango na kingo bazo na kobenga te bani ba effacer kombo wana mais nga siko nazo lancer na kombo ya Chilombo Antoine Félix et Chilombo Antoine ko Chilombo wana pe zo ko telema pe ko telema na ndenge esengele mais surtout azana mwasi ya makasi sima na ye lokola mukongo nzoko c'est Félix Tshisekedi akusala bo matabo kita kusala na sengi bino akosala bo matabo kita. Alors biso to komi na suka na pesa kaka peuple congolais to tika ka binzima nzima pe biyamba yamba omoni biyamba yamba lilo bomoni mungunya ndoki ngwanda pesa la ta mutu moko cadre appareil côté temps amona yi apesa la ta tante mais lelo yo ekomi ke bilongi bosusu batu mosusu bazozwa passeport batu mosusu ba voyager na bango boyoki j'ai qu'une télévision j'ai non yo wana leli na Facebook moi no afinga ka passe na ngakalanga lelo azolela libala na yembe mekufi 25 000 libala na ekufa pona makambo apareko lelo ngwanda négligea bato mais pona koyebisa bino ke apareko lelo yo tozana ba info mosusu apareko baza ko collaborer très bien na MRC non ya fichier mosusu na koya parce que nga na yaka pona ko sakana te na yaka pona ko panza pe koyebisa bango polele. Merci mingi, besoin message beau partager en gros et balancer ma tokoya. Na série tous les cadres il y a IDPS Boulia Etienne Tshisekedi Lumumba CCC. Bosse na partout na famille. Spécialement docteur Pila parce que tant on comme ma lettre, tant on mwanda zo comme manipilo lokola mwana buke lokola bébé na ye. Ngala saka na kati ya pariko. C'est ce qui m'a énervé même na longo na kati ya pariko. Parce que ngana ko mona mabe na mona ke papa za collaborateur ya kundabatoire. Collaborateur ya Museveni na Paul Kagame mais bino bo ki sabere na ngwanda bon n'est pas possible touche na osenga ngwanda kendo porter RFI pour plainte soko si c'est pas RFI ya plainte ya porter ngai et tu sais que doit mulu makia en Afrique du Sud retour en Afrique du Sud ngwanda koti na réunion na Museveni na Paul Kagame na Zuma ngwanda zo ko assurer bango ke ya ko soutenir Kabila tina suka Congolais ozolala et tout matoko bundeza mozindo bomani assassin ya ngwanda denga massacrer ba Congolais bomani ngwanda denga saboter peuple congolais ngwanda kolia na kundabatoire. Merci beaucoup RFI tango na lobaka yango bondima kati mais tokomi ce qu'on a point oyo Congolais nyonso faut conscience ko esala onyo so yebika fingi Félix sa fingi famille wana sala ndenge nga na sala kizonga na réseaux sociaux oseka partout et la segming na cadre ya IDPS Congo zotika na mutakala Kabila kokende Kabila éternel Kabila kokende pas ali kokende botelema pona bolingo ya mboka pe bo soutenir mwana ya Papa Etienne bo traiter sous mabe ndenge bo traiter mwana papa na yeki maman Marthe za na Belgique bo kende papa maman Marthe bo senga boyebisi. Merci mingi na tiki bino toyoka ina bino mbala ya sima nzambe ya Congo ayeba kobatela biso. Merci bye.